kombo ya tata ya mwana pe tata moyo mosantu. Papa révérend pasteur Pierre Diangambu, biso ba mama na yo ya paroisse de Londres, toye kofuka maliboso na yo, pamba te yo nde ozali représentant ya nzambe na biso, tata Simon Kimbangu Tiangani moyo mosantu. Na ntango oyo telemi liboso na biso, tozali komona bobele yemei nde atelemi liboso na biso. Na mokona lelo papa, tozali na esengo ya koya kopresente bakoupe oyo biso ba mama na yo tokendaki solo Yerusalemi. Na mokona le 25 avril ndenge tokobengama chaque année na ntina ya kokende kofete na nkamba Yerusalemi na ntina ya mama Marie Mulukia Wanga. Na yango tozalaki délégation oyo totikaki paroisse tokendaki na nkamba Yerusalemi tosalaki misala te fuya misala na biso yango lelo nde toye kolakisa na yo tata na biso mpe bandeko na biso banso. Na yango wana na mokona lelo tozali na mingi na koloba te biso bamama na yo ya paroisse de Londres, papa moyo mosantu solo azalaki na eselo mingi ya koyamba délégation oyo tomataki na Yerusalemi. Aesepelaki mpe mingi ya kosala ya komona bamama oyo ye akonisi na kati na lingomba. Papa azalaki vraiment na eselo mingi ya komona bamama oyo ezalaki baliboso bakoma na Yerusalemi. Esengo mpe mpasi to kosenga ya tata moyo mosantu ekozalaka ete chaque le 27 avril mama nyonso mokili mobimba amataka Yerusalemi ezali na ntina pamba te oyo tokozwaka na molimo tokoyebaka yango te. Na yango wana biso bamama vraiment tosala makasi te mbala ya nsima année prochaine 2026 baoyo tozwaki occasion ya komata te na 2025 tosala vraiment makasi ete année prochaine tokoka komata ebele mpe tozali koencourage mpe koremercier mpe kofélicite bamama nyonso ya paroisse de Londres na mosala makasi oyo bosalaki. Vraiment félicitations mpe tokoka lisusu kosala ya mingi koleka année prochaine. Ya solo tozala kaka makasi na mabondeli tosimba na loboko po ete mosala oyo tolindi kosala ezali mosala ya pasi ezali kosenga bamama ya makasi po ete ensemble tokoka kosala mosala ya mama mundu mpe kopanza sango na ye na mboka oyo biso tovandi. Na yango wana papa coupe ya liboso komona epai ya mama Gisèle yango nde ezali coupe oyo tozwaki na ntina ya nsinsani. Coupe ya mibale tozwaki yango ezali coupe ya ba $10. Pe coupe ya misato ezali bongo coupe ya bakalo. Pona biso papa tosukisi bongo na kombo ya tata ya mwana pe tata bongo mosantu. Amen. Amen. Ibagizwa ye, amamo ye, batolo paroisse ye. Na benga bino bakolo paroisse pamba te bamama bino nde bosimbaka bandako. Ndenge bosimbaka bandako na bino yango wana esalaka ete boye kosimba paroisse de Londres ezozala toujours likolo. Bongo to bongo te? Papa lelelaki epai na bino na ntina na likama ndako na ye pamba te ayebaki kokoma epai ya bana na ye nyonso tu. Bolaki ye makambo ya kitoko dimanche prochain, hein? Ok, bon, en tout cas, tika te tata nzambe nkolo simasi ya tata moli mosantu azongisa ya mingi bisika oyo nyonso oyo tobimisaki azonga susu ya mingi na azongisela bino ya mingi. Bosalisi ya mingi mbule koleka ekozala kitoko mingi. Merci beaucoup. Paki.